Rejeter ba appels na nga, yo komo rejeter ba appels na nga, mbeli. Soki moto abenga, oyamba te. Yo bongo na nga, meli, ochanger comportement boye poani, eh? Yo komi bongo na nga. Tochanger déjà banda kala. Apo mena kolinga te na suspecter yo. Makambo oyo bayebisa ye nga na Anastasie Lembi na Francine Lefoba. Anastasie Lembi abengi nga Niki, nazomona me na claire te na Dina, fongola misu. Ah, maintenant je comprends, tu as changé totalement, c'est quoi ça? Eh. Tu peux penser comme tu veux, hein. Ah bon? Ah ben oui. Bon, on est allé na confirme yango, na confirme. Eza ba raisonnement na yo. Merci, na confirme. Pas de problème. Dina, même pas un bisou. Bakosa biso. Niki, elongo aboyi biso ezaki fi bango na baya yo déjà. Pour votre information, mpona koyebi biso ezaki oyo oyokaki yango soki ozomona. Donc cela veut dire que nakoma na mema ye nde nakomi na ye, ye nde mpo na nga, ye nde mpo na pansa depuis kala. Nzambe asali na grâce yo, nazwi yo, donc yanga nde ye. Alors naoyebisa yo Niki, soki obisaleli kilita na yo beki, soki kijido kati, soki nini na yo wana epa na ye, osimba ye so un jour otangama na vike na osala prison, osango na kanda na yo, façon na obeta yo. Tala, etika yo histoire, oyebisa bana na yo koma boye mpo na motu tel so meko simba mwana oyo mondele na nga. Chéri, ça va? Ok, basuka. Nga nde moto omoni osala. C'est parti. Oh, c'est parti. On y va. Kosimbaka boye te, oinspire déjà te. Oh. Dina, Dina. Mama, kosimbaka boye te. Amida obenga ngai mwasa pembe. Chéri, On y va. Na bolingo ya Nzambe, tokoyoka ye moke. Aza déjà, non, aza déjà produit fini, tomeka oyoka ye. Madame aboyi, Amida aboyi, voilà. Nga mpe aussi na lelo koloba te, je crois bien nyonso to yango esi esalami, donc désolé. Omba, ici c'est ma maison. Eza ndako na, il faut orespecter yango. Oyo nga na tie yango ndenge etiaka bongo. Obimi oke osala babuzoba na yo, ce jour là, ozongi otikeli nga ndako polele, obimi et puis tu es très à l'aise. À partir d'aujourd'hui, nayebisi yo bien, à partir d'aujourd'hui, mbunda na yo awa lisusu te. Po tonokaka na bien, mbunda na yo awa lisusu te. Yo nani obanda otelemelaka mpona mama mbunda? Ebe ndenge nini yo mpena otelemi okoma oloba na ngai ke mbunda na ngai awa te? Kristo, oza nani? Yebisa, oza nano nani nano mpa na ngai? Boye mozoba boye ko. Nayebisaki yo déjà bien le début, nayebisaki yo Christian, makambo na ngai ya mbonda kolanda yango te, kocontrôler yango te. Ebaki ndenge nini bolingo nini ya alliance, respect nini? Tala, keba koletela nobeta yo sikolo beto mpena makofi. Omba, Eta Christian. Arrête avec tes fantaisies. Wana na obengi eza ba fantaisie. Mpa na yo. Kokosama te, hein. Eh, ta Christian, balie na famille bino ou bien na batio na cercueil. Keba, keba, moto oluka oyebi ye bien. Personne motia mosusu, keba. Ocomprendre? Kosala koma sekite mwa balenge wana te. Eza masuka na makambo ya mbunda. Mwasi makambo ya mbunda to telema nga na yo. Keba. Oki. Eh. Otelemela mpona mama mambonda yo nani? Oyo opekisaka mama mambonda, mama na tata na bakoki nga te. Boyo nde okokanga. Na sisi te. Olinga bakisa mosusu. Keba baseki te na mbonda. Oyo nga nalobi etikala wana. Soza na kusana na toyokana. Oyo nga nalobi ezala wana. Kolinga te nakóma na dimension na nga nakóma te. Dimension ya nini? Dimension ya nini? Dimension ya nini oyo okóma nango mpa na ngai? Nazo prévenir. Eloko te, eloko te oprévenir ngai na nini? On va voir. Nga nozwi nani aza mobali. Yo oza mobali, ngai na mwasi, mais esa eloko te kotelema ngai na yo. Oki? Eh. Keba na yo babuzoba na mbunda yanga kutu komeka te mpo wana famille na ngai. Okomprendre? Vie na ngai eza na mbonda. Kosala maseki te. Onga nasala eza déjà promesse. Ah. Na répétant yango deux fois te. Nayebi biso bien, na répétant yango deux fois te. Sina biso déjà, so na répétant yango eza mabe. Allez, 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 allez. Allez. Fifi. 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 Voilà la chambre. Hein? Salut. Comment? Prenez place. Bébé, bonjour, prenez place. Ici? Ouais. Bonjour, par rapport à quoi? Salut. Ça va, madame? Eza mbala suka opesa nga bambote inutile te. Ça va chérie? Awa. Ah. Maman, prenez place. Awa. Eza ndako navandaka yango oyo. C'est une belle maison, hein? Très jolie la maison. Ovandaka kaka boye. Mais oyebi ke soki eza bongo, mon cher, oza na droit ya tout le temps ozwaka no mopepe libanda. Ye mpena neti place oyo touti. Mosanto ayebi kobina. D'après nga, nakanisaki bona papa de danse wana ye nde apesaka badanse. Nzoka ye akopiani kaka badanse. Si nazwa nde temps ya kotala tele se baobina, naolanda mwa bapa na bango. Yo nabaki na soirée na biso ya lelo, nasala bino plaisir nga moko na plus. C'était bon, hein? Nga mpena na suki na nga. Wana nde place okenda. Donc pourquoi boye omoni mwa motu echauffe oki olongola stress nde. Kota ya moke na place mosusu na faire de problème. Osepela si na wana te. Osala mongo. Namoni foto masusu. Kuna bakenda moko te. Ah bon? Papa, namoni kuna soki okenda mwasi otika mwasi azozwa basi kuna. Donc vous ne pouvez éviter les problèmes kende oka yo moko. Mais Nga moto obima na biso susu. Non, non. Eloko osala na ndako eza te. Tofanda moke toweluki mbango. Tofanda. Tofanda epe puis. Lelo nga nasololi na Allonge Mongai, ayebisi nga ke Anto Nzeka basali ye opération hernie. Abengi yo te? Te, namoni kaka bafoto bapublie na Facebook ya publie yango. motema no mpenza ta molai. Nalelisi yo mingi mama na ngai. Nasali mabe ebele na mokili oyo. Nafingi yo, natjoli yo, mais moi-même nasala camarade na nga. Oh, Bible elobi, afo obéisse à vos parents, Ephésiens 6. Nasali mabe ebele mama, baninga na nga nyonso bakimi ngai likolo ya comportement na ngai mabe, baninga nyonso baabandone ngai, natikali ngai moko, nafandi namona moya koya awa te. Français le foba mte kozonga apesi nga conseil ya biniki mama azaka mama mama aza nzambe ase navandi kuna nga moko na se sentir mal à l'aise mama yango na ye osengo pardon limbisa ngo ozaka mama na ngai mama leki ozalaki mama na ngai kota ya mabe na nga nasalaka yo te. Maleki limbisa mosaka mama na eh, Niki nga azalaka na nga na problème na yo te. Nzambe azoka nga ntina likolo bien si nasambelaka te. Nazalaka na problème na yo te, nalingaka nde ozala comportement oyo biso nyonso toza yango na kati ya ndako, oza honnête. En tout cas mpona mabino kozala mabe mpa na yo ee eh, nayebi te soki mama ya bino yanga akolimbisa na nini, nazalaka na nga na problème na yo te. Oza mwana nga moko. ya mwasi oyo Nzambe apesa ngai. Niki naluka yo na nganga te, naluka yo na nzela ya mabe te, kaka Nzambe oyo apesaka nde apesa ngai yo. Marke osala nga mabe ya ndenge na ndenge, oza kaka oyo ya ngai, mwana nga moko, oza na kati ya motema na ngai. Jamais nakoki kobimisa yo, naboya yo, nabwako na fulu. Ata ndenge omiliaki nga na miso ya baninga na yo na institut na bino, Marie, nazalaki na kanda na yo ya makasi, mais nakoki kotanga mabe ezwa yo te, nakoki kosala yo mpe mabe te. Oza kako ya nga, oza kako ya nga, oza kaka na se ya makolo na nga. Nyonso nabandaki koluka nde bolamu na yo, nabanda kolinga ozonga na nzela, ocomprendre vie eza nini, age ekipaka te. Osi okoli, o comprendre que tala mama na nga ndenge aza, papa aza te, moto asungaka biso aza te, à part Nzambe. Nazosala effort obima moto lobi mpo ya kosunga nga, osunga Jile, osunga libota oyo. Ezalaki mpo na bolamu na yo, na bando osala mpo na tindo na mabe te. Bando ozongisa yo, ozonga mwana ndako lokola bana nyonso bayokaka. Mwana mosusu akufela ba parents, mais soki aza na camarade oyo ba parents baza na bomoi, conseil oyo ba parents na bazopesa camarade na ye, mais oyo akufela ba parents azoyoka mpe azosalela yango, ezosunga ye. Eloko nga nalukaki na vie na yo yango wana, puisque Bible elobi ke biso toza ba nzambe awa na se. Niki, oza ya nga. Nabokola ebele na ndako oyo bakenda liboso. Ariette Zita lelo wana na kati ya Luanda atindaka mpe biloko tozolia na ndako, aza mwana nga nabota te. Pourquoi pas yo mpe osala ndenge Belinda Molosa mpe azosala na kati ya France, azotindela yo biloko. Eh, yaya nalimbisi yo yaya, Nzambe wana apesi ngai yo, asimba motema na yo, oyeba ye na bosolo. Aza na eliki epai ya Nzambe oyo apesaki ngai yo, akochange yo mpe okozala témoignage monene na kati ya minoko ya bato. Tika kolela. Jilo azongi na kati ya ndako. Niki, nasengi Nzambe merci ndenge azongisi yo motu. Niki, motu moi naza komituna eske oyo aza foi ya na ngai, parce que oyo azosala mama akolisa biso bongo te. Siko nini ekomeli ya na ngai? Yanga asinye merci Nzambe azongisi yo munu, Nzambe azongisi na mboka mama. Merci. Yo, tongo tongo boye, olamuki oke we. Eh? Nazotuna yo, nazotuna ozotala nga boye lokola lion oke we. Nakotila na boye boye. Ozomona mwana chambre. Ozongi te. J'espère nayebisaki yo déjà. Ezalaki lokola dernier avertissement. Soki moto ayoka te, bakendaka na correction ndenge mosusu. Yango bosala. Si. Eh. Tala. So bayebisi yo likambo yoka eloko bayebisi yo yoka eloko bayebisi yo. Mama, mama, osala kizengo esango. Oyo. Mama. Oyo. Tala. Zala moto oyokaka. Zala moto oyokaka. Oyo. Oyo. Mama. Yo. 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 Omoni eloko osali ngai? Eloko osali ngai? Botrike nga! Omoni eloko osali ngai? Bosangana, bosangana, bosangana! Bino mibale boyebeke mwa mwana na beta baba botinaki ye babonzaki elongi bolingi na kufa. Abeti yo. Otutana. Mawe mawe sam sam. Eh mama sam sam mawe mawe sam. Sam sam mawe mawe sam sam. Eh mama sam sam mawe mawe sam sam. Eh mama sam sam mawe mawe sam sam. Eh mama. Oh, etc. Ah, ngai moseka nalingaka yo mpona nini? Soki nayeba kozala na semasha boye, tala souffrance nazomona. Soki nayeba kozala souffrance, ozwa zemi oyo wapi o? Papa bango azalaki katekisi, azalaki katekisi na katoliki. Akatakisi na katoliki. Katekisi, katekisi azalaki kopesa malongi. Tosevo nalinga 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 na suka mobali asukisi nga lokola yo chéri. Attends, naoki bolingo c'est trop fort, naoki obomba yango te, faut napanza sango. Je dois dire à tout le monde que désormais, Martini Mosantu, occupé, engagé à mettre ses branle tout c'est bon. Nabengi cousin na ngai, Chic Erkeli na Lyon, lipasa ya Chico alingi zaza bilamba ebele. Nasi bango semeki na bino, beau frère na bino, nyonso ya nga ye wana. Nasuki wana te, naleki biso na Suisse, nabengi Ayalo Nito, le patriarche Lambo, donc espacé. Nayebisi ye: papa, désormais brolu na bino ye wana. Akufi. Soka. Biloko okende. Qu'est-ce que c'est la dernière fois? Ok? Nabi. C'est quoi ça? Non, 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 C'est quoi ça? Hein? Obi ko exagérer. Ko exagérer na yebisi yo. N'exagérer na nini? Na nini? Na nini? Longwa, mama bima. Eza mbala suka. Koyaka awa lisusu te. Ok? Na bima. Mais olobaki mutu na mutu asala te na ye. Ondaka papa na yo. Hein? Ndako na papa na ye, olobaki mutu na mutu asala te na ye. Nazosala te na nga. Pas ici. Nga na chance. Omoni bato Pas ici, na batie betinga wana chance. Nakati na komata na ndako. Na okotela mpo bana camp. Nakotela yango ndima te ke na na ndako no eloko. C'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça? Yo nazela libanda. Tuzeko nazela libanda. Zela ye na bwage. Nazokima siko. Nazokima. Nazoya, chérie. Yo, omema batie na ndako oli babanda mwa mwasi ayaka soa te. Yo oyebi te koza marié? Ah bon? Oyebi te koza marié? Lelo tozorappeler Mais oui, naza marié. Oui, naorappeler te, mais oyebi koza marié. Ah. Alors ezala mbala no esuka. Ok. Ezala mbala suka. Que naza marié, il faut se soumettre na nyonso nga na oloba. Nga na kose soumettre te, plutôt yo nde moto okose soumettre na babesoin na ngai, oki ngai. Ah bon? Ezala mbala suka, mokolo oyo okoze obandela. Oh. Ocomprendre naza nani, obima te. Kota, kota, kota na kati. Mais c'est quoi? Nabiko. Mais c'est quoi? Ongolanda ye. Hein? Ongolanda ye. Osala ezali. Kota. Bon, okota na chambre, nga na orejoindre. So omoni nafandisi bino, nalingi nayebi biso na baye mwana na yo ya mwasi. Nazala na bango mibale. Mama impoli arépondre nga tata na ye lukula azorépondre makangu na ye akima na mbongo na ye na baye ye. Boluka bandoi opesaki ndo ya mama ojui ojui. Nga mama na nga azalaka impoli te, na motikala omona esika bagundana tata na nga te. Okosilisa yango nano, osilisa yango te wana eja. Eh, déjà mpe nasilisaki yango déjà na 2017, elekaki esili te. Impoli yango ozozwa mobali ya ntina te. Tala nani mobali oyaki na jour wana, elongi ezanga ndoyi. Ya, eh? Na bino mavoke, tata alobaka maloba malamu mpe ya mwana opambola mwana. Ntango yo ojaya koloba na ye ke ajwa mobali, mobali ajaya ata na ndoyo ya moto te, ejaya kosala yo esengo. Eh? Yalinga ye. Ojaya tabala. Kopambola mwana obe ojaya komodili mwana. Papa linga ye nde mzabala maloba Eh, nini? Mama lokutu na baye bongo yo. Eh, obaye ngai moto ojaya. Na bana mpona suki epanzana panzana. Obaye ngai na yako nini? Moto ojaya kolela butu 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 nyonso, ojaya kolela, olela yako nini kasi? Tala esika akweyaka, eh. Donc koma lukula ake ake akwei na rond-point ojuojolela ayebi atali lingala yango bien te. Olingaka ngo abe boye. Panda kuna yo. Chaque jour nde bosonasona, bomona yango bien, bavoisin basekaka bino ti. Oyo aloba na ngai, omona yango bien. Oyebi kaka monoko so oloba okofa na kimia te. Mpona aloba te. Tombata pamba. Eza nda mabe te na. Na bato ya quartier. Po toyeba. Makambo ya famille na bino etali biso te. Wa oui makambo ya famille na bino etali biso te. Mais makambo ya famille na bino epanzana. Epanzani partout. Biso te. Dewangoyi. Mwasi ya mbinga Dewangoyi oyebi ete abanda osola mpe na ndeko na yo anzaswa mpe na mbonda na bino na omba na omba mbonda ye atuni biso alobi oh me nde nini omba ngoi akendaki libala mwa mobali wana asali nini mpo alonga ye siko ye banda abeta ba mibali bo ndenge mwa mobali wana abeti afibi te epuis libala ekufi azongi mpa na biso nakolanda bino te wa bizengi bino mibale samba ye bino ye alingi abeta yo makasi obetanga eh, omba kuta abeta nga na abeta nga abeta Sia yo mwasi. Papa na mwasi. Mwasi mobimba malili na nzoto azanga moto. Bonjour. Bawa. Ozanga moto mwasi mobimba pio pio. Eko nini? Eko nini? Toso. Deja nga kuna olobi te akuya na ba intimidation te neti ozobela. Na olobi te. Mama. Omba aza so na ndako te omba kini. Christian ayebi okosha te omoni biso bana mike. Yo olobaki ye. Omba napekisaki ye makambo mosusu ayebisaki ngai omba nakanga ye mpo abima te mpona soki makeyela moto azoka yoka makeyela moto nakanga ye nakanga ndako omba na butu omba abimi akimi atikali biso nyonso polele te papa kozonga na ye azozonga nayebisaka ngo nini mpo nayebisaka eke noso nango mosusu deplace na osala réaction na ngai nde naye kosala réaction na moni ndenge wana nde nabeti ye obeto nabeti ye nde oba kaka nde ozala nzoto petepetepetepete yo yakisa makasi yabeta na veni na bango Abeti ye abeta ba mibali nyonso. Soki abeta ye asenga na ya susu. Na ya te non non na afika su pe soni. Papa, na na eloko na yeli awa. Papa, ozobenga mama no papa. Papa, eloko na yeli awa eza nini? Nazwa bino tokende kuna tokende soda na kono. Po azonga na ndako. Yo mpenza nayebi te mutunu ezosala. Aza mwasi na ngai papa. Aza mwasi na ngai. Obali na ye wana. Napeta nde omba abeta bino mibale oyo aza mwasi ekosimba na nzoto te oyo mwasi te mobali asimbaka Pusa Ake benga bino ye ombaka si Pusa ngai na simba. Ngai. Ngai na simbi yo. Osimbi mobeti te. Na simbi yo, na simbi yo kende obenga omba ya bino aside ya makasi. Omoni omba aye pipi aye mofeta. Aye mofeta omoni makasi nde esili. Matutu. Na yo, na yo. Yango moto alobaka. Landanga. Pardon. Ah, tozobema mosusu ebamba yo. Asi makasi nani bino mibale couple bopona bapuva bandoki bobi yomba si makasi nakebenga yomba botemaka moto akende te. Ah, kebenga omba omba sangani omba sa omba sa biso nini omba sa biso nini. Opengo omba omba yo bima awa yebela ya pati na bangani ngai omba asa asa nini. Asi asila. Kimanza na kalki omba asa nini omba asa nini. Tokenda kopisa vanda. Tika deja ke yake. Tala bati deja na mwasi deja osali. Tofisa komi yango. Yo, eh, eh, oyo nduba echu mpata kuzwa. Christian, nga tata nde nabuti yo. Mwasi oyo olobaki osala choix, totikaki osala choix, ye wana ete umba. Choix tosengaki osala mpona mwasi ya malamu oyo akondima tata na yo andimi mama na yo andimi na bandeko na yo. Omba aza mwasi yo okoki ofanda na ye te. Tala, ozalaki te makambo asali biso awa. Ndako na biso moko ekomaki soki tolingi tofanda totala TV fo totala TV ya kobatama. Soki tolingi tolia ya kobatama. Soki toyoki mposa eloko ya kobatama. Ekomaki nini? Soki olingi ozungana na omba seke biso toza tata no te toza mpe mama no te oyo mpe baleki no te. Bwaka ngunda na famille mosusu ozwa doki oluka baleki na yo oluka tata na oluka mama na yo wana mwasi te. Balobaka soki olingi mwasi na mabe na ye nyonso faut ekoma problème mpa na yo. Nga na kosala de tout oui omba aza mabe ndenge bino boyebeli wana. Mais ngai tellement nandimi ye kaka bongo na mabe na ye. Ngai nalobi ye kaka. Ngai nalobi ye kaka. Christian, Christian, papa, nabengi combien de fois? Donc, c'est que Christian sentiment ezalaki amona nde bazotuta tata na ye. Ata babeti ngo ozwani. Papa abetaki bino. Te soki abeti ngo ozwani. Abetaki bino. Merci. Ngai nazalaki kobanga nde ye na ata tovandi na ye boye tovandi na maflokelo te kaka kokota ye ajokokotosanze limage. Oyaki banda kala, ba informe nga te pourquoi? Maman nasepela na. Quoi? Bon, en fait, eza pe eza pe yango te, nalingaki juste na nayebisa yo boye. Euh, mais tala nga, tala nga soki naoloba na yo. Azoyoka mambo oloba. Matoi nde moto eyoka. Miso na ngai emoni mingi, emoni ba bêtises na yo oyo ozosala eleki. Oyo eza ndako na biso mibale. Ah bon? Nasali ba bêtises? Oui. Et je vais dire que nalingi so ba visite inutile te na kati ya ndako oyo. Faut pesa ndako respect. Nga naza mwasi na yo quand même. Oh. Yo oza mwasi na nga? Mais bien sûr. Et naza mwasi na yo, nalingi bimona mona te, nalingi ba visite inutile te na kati ya ndako oyo. Alors nalingi moral na nga evanda tranquille. Mambo ozoloba ozolota ou bien ozoloba verite? Pusana. Pusana na vanda s'il te plaît. Pourquoi olinga toujours na naganga? Nga nalingi navanda pembeni na yo. Lelo nga ko mobali yo. Yo kolinga chauffeur te, nga aza chauffeur te. Écoute, wana wana eh, ce sont des choses euh, et c'est le cas le cas et nalingi so tolobela yango sikoyo te. Mais nga nde naotya loi na kati ya ndako. Je ne veux plus de visite. Je ne veux plus alors. Soki olingi tovanda calme na ndako oyo, faut me respecter. Faut yoka oyo nga nazoloba. Bon, faisons ceci. Comme olobi ke ndako eza ya biso mibale, oui, c'est bien. Mobali nde moto azalaka mokonzi ya ndako. Si réellement ozoloba ke naza mobali na yo, donc nga nde faut nazala likolo. Nga nde faut nazala numéro 1 na ndako. Là, tu te trompes. Ah bon? Tu te trompes. Nga nde moto na mandar. Tu n'as Ah bon? rien à me dire, sauf que oza mobali na nga. Mais il y a des limites. Omoni te ke esimba te. Pourquoi? Esimba te yo ozala likolo na ngai tant que mobali. Esimba te. Oui. Soki esimba te alors tu prends tes bagages, obimi libanda. Ah bon? Oui. Merci. Vanda, vanda, vanda. Ngosani. Oh. Wana olakisa eza nini? Oyo ozosala eza nini? Ah bon? Hein? Oyo ozosala eza nini? Siko, nano, nano. Ezela nga Ndenge natuna otelemi, yo. ndenge otelemi posa nini? Nga natuna yo. Natuni yo, Nga na ndenge yo otelemi boye posa neti nini? Nga na yo naza mobali. Peu importe. Koloba na nga peu importe te, natuni yo question, nga na yo naza mobali. N'est-ce pas ngai? Nga te muna mobali. Boni, ozwi courage. Nazwi courage. Ozwi courage ya kogangela nga. Nazwi courage parce que yo moto ogangela nga. Parce que olobi ke naza mobali na yo. Ok? Obi ke ya faute no te. Et faute eza ya papa. Ok. Yo Broly, ozwi audace. Ok, merci. Ntango oyebisaki ngai soki nalala nakangaka porte, nakangaki porte bien, nakokanga nanga porte nalali, comprendre te omba ndeni asalaki mpo abima. Namoni na ntongo ntango nalamuki na bununi natali aza te. Na ntongo na nazela ye natuna ye soki auti wapi. Ntango akoti na hésitaki te, nabeti ye mpo nga na baje wana te. So nalobi likambo fo ye moto ayoka mbala moko. Yango eloko nayeli awa, eloko naye mpo nde nazwa ye nazongisa ye kuna. Eh. Eh, naye mpo nazwa yo. Tokei. Wembo. Hein? C'est bon, papa. Merci, hein, papa. Okay. Oh, tokei ko? Bima boye tokei. Faible. Tala, Toki. Yaka boye. Yaka liboso. Mais moseka. Alors, ça va? Ça tient? Ouais, moke moke. Voilà, je t'avais dit. Oni mwasi eh, soki abandi kosalela mobali zuwa c'est que akomi na beaucoup d'attachement epa mobali na ye. Première fois ntango la fille ayaki euh, abetaki kara akipaki te et deuxième fois ntango la fille aye abeti kara neti kutu azomona kutu moto te et troisième fois ntango la fille aye na comprendre asala zuwa makasi aparvena même kogifle la fille. Ah bon? Ouais. Abeti ye lisusu. Nde sikoyo na comprendre azwaki choc? Non, azwaki choc te. Nde na comprendre que sikoyo mwa moke moke akomi change. Ah, bon, je sais pas mwana oyo soki abima na mboka nini, soki eza kaka Nzambe moto asala ye ndenge asalaka basi nyonso, je sais pas, je sais pas. Donc c'est vraiment difficile papa mpona kozala na mwasi lokola Fifi, donc c'est vraiment difficile ma euh, tellement nga mpe nalingi ye yango naosalaka effort naosalaka effort ya, ya kosupporte kaka. Vous vous entendez bien, Oli? Pas vraiment, pas vraiment. Mais bobota ndenge nini? Mais je sais devez avoir des enfants. Je sais que à la longue ako. Moi j'en ai eu qu'une, ye wana kaka Fifi nde naza naza na ye na mokili. Maman na ye Nzambe apimela ye mabota ye. Vous devez avoir des enfants. Cet immeuble, il faut bana nde ba combler awa. Maman aza te papa. Maman ces derniers temps akomi kokende losambo. Abandi prière na ye epa pasteur na ye moko wana azokende de temps à autre. Mikolo oyo lokola baza na ba jeûne et prière na bango, aza vraiment absente na ndako. Ta siko neti boye nauti oya aza te, akendaki prière. Non, la prière, ça va, j'ai dit bon, lokola nandi nzela Nzambe na foyer, soki mwasi azosambela, c'est une maison bénie, hein? Nasololaki nkoto na Rit Clemence Lokoni, ye azalaka na France. Namekaki mwa moke tellement ye aza mpe mwasi. C'est ta sœur? Oui. Namekaki Rit Clemence Lokoni. Ah, Lokoni. Namekaki kosolola na ye, ayebisi ngai basi balaka bongo, donc na persévéré kaka yango moni nazo continuer kaka kopersévérer. Ouais, ça va. Nayebi ke Oui, ça va aller. Il y a aussi ma soeur Karine Lukiata. Oh, Karine Lukiata, ye azalaka na Paris. Ouais, mwana mondibu. Ye mpe azalaki na baproblème. So otali aza mbinga, aza mbinga mpenza. Azalaki na omona ye lokwa mobali, mais aza trop belle. Alors, azalaki na babiloko moko ndenge wana. Ye abetaka mibali je te, mais ntango abali lelo aza bien na couple. Aza bien, bana misato. La vie continue. Hein? Ouais. Alors toi, si tu dois hein, persévérer. Merci papa. Il faut persévérer parce que omonaka ye makambo ekei nango bien. Mama Via, na pamboli so Nzambe. Ndenge namoni oye kotala ngai, omoni makambo nayebisaka bino na makambo ya Nzambe, ko negligeaka losambo te. Parce que makambo oyo Nzambe azotalisa nga na libota na yo eya makambo moko oyo mutu na nzoto akoka yango te. Il faut kaka intervention ya Nzambe ye moko. Mama Viya, nakanisi na teyaka bino liloba na Nzambe. Nayebisaka bino bien que soki mutu oyo atie lokolo na ndaku na Nzambe, alandi Nzambe, mais soki azongi sima ezalaka mabe. Nakanisi mabondeli nga nazosala na kati na eglise, Nzambe atalisi nga makambo ebele concernant mobali na yo na mwana oyo ya yo. Mais eza na makambo ebele oyo Saint Esprit alobeli nga mosali na ye nayebiso na minute oyo te. Po soki nalobi yango sikoyo ndenge Nzambe na lola atalisi nga, okosala ata avc pe okweyi awa okufi. Jesus. Alors lokola nayokaka Nzambe, Nzambe ayebisi nga abongisi temps nini oyo nga nakosolola no makambo wana. Mais oyo nazo mona soki eza na bomoto nakoki kokufa mais lokola Nzambe aza Nzambe totika tokota losambo. Nzambe aza kosenga na nga nakota nanu mabondeli avant atinda nga nakende kosala mosala de façon que delivrance ekota na ndako na yo. Nandimelaka Nzambe na yo, mpo nayebi oyo asalaka na bomoi na ngai na oyo azosala na bomoi ya mobali na nga. Naza na confiance na ye. Papa, tunela nga Nzambe na yo. Yebisa Nzambe na yo ayoka nga mawa. Apesa nga kaka mwana moko, kaka mwana oyo azosilisa nga mayele. Kaka mwana oyo azozangisa ngai kimia. Mobali na ngai aza na mbongo ebele, nazokoka kojouir na mbongo ya mobali na ngai te mpo na souci ya mwana. Soki lelo oyo ndeko na ngai apesa ngai mwana na ye te, ndenge apesa ngai mwana na ye te, navanda nde na ndako, nayebi te mbele na kimia na esengo ya ndako mbele esi ebunga ngai. Papa, sunga ngai, papa, Sunga ngai, solola na Nzambe na yo, alakisa biso nzela nini tosengeli kolanda mpo na kimia ekota na ndako. Papa, balobaka mieux vaut nalia loso ya mafuta na kimia ke nalia mosuni ya fresh na pasi. Vraiment motema na ngai eza kolela, motema na ngai eza na komitungisa. Ti namona ngai naya komitika na ngai na eglise boye, natika ndako na ngai, papa, eza pamba te. Sunga ngai. Mama Viya, ndenge Nzambe azotalisa nga, omoni soki Anna alelaki na Bible mpo Nzambe apesa ye mwana, mais Nzambe apesi yo mwana. Et puis yeba eloko moko, Nzambe alingi yo. Nzambe oyo nga nasambelaka alingi apangusa mayi na miso na yo mpe alingi alongola pasi na kati ya libota na yo, parce que mosala na biso ezali kotombola bokonzi na Nzambe. Moyini Satana aye mpo na ko detruire ba famille, mpo na kobebisa mabota, kozangisa kimia na mitema ya bato. Yango nasengaka na bino bokima epai na Yesu. Mama Viya, mbongo Oui ekosunga mutu mais mbongo ekopesa mutu bomoi te. Esengeli bomikitisa tango biso tozoluka elongi na Nzambe, tozonyokwama na kobondela, kotia mabolongo na se, eza po bino bobika ndenge biso pe tobika na Nzambe. Donc ngai te mutu nakobikisa bino mais eza Yesu. Eza kaka Nzambe na nga te, Nzambe wana pe aza Nzambe na yo po alingi yo. Oui, nayoki bien. Nasoli na Eric Tshimbulu na WhatsApp. Ayebaki vraiment basangani presque bango nyonso. Ayebisi ngai ki bafetaki esika moko basangani na ba Hervé le Majestic. Oh, ye azala na Londres. Oui, basanganaki bango nyonso na Paris, bazali na ba Mushebe plus 10. Mushebe, Mushebe plus 10, ye aza na France. Oui, bamanda bautaki ba Suisse, bango nyonso na ba Doritano, na batangi ya kitoko. Fumu na bafoto azopublie mafuta bana basi fumu azongela esali nga bien makasi. Allo? Oui maman. Oza bien? Non, naza na ye te. Naza na ye te, naza na Omari. Ouais, fallait tozela ba biloko moko boye ezowuta au Luanda, Kaskito moto pamba moto atindaki. Oui. Na pasi oye? Ok, zwa ye. Mama! Mama de mama! Mama ni mama! Franchement, non, non, toza kaka biso mibale. Zuwa makasi boye. Ah, eza normal, eza normal. Non, non, ndenge ya de, tobai na biso, azozela batuni ya balwanda wana. Non, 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 même pas, toza na ye te. Ah, et puis, euh, aza na sous na place te epa na biso quand même. Yo oza wana? Ah oui, merci beaucoup. Nazongiseli yo. Allô? Oui. D'accord, Fifi, j'arrive alors. Ouais, naomela te nazoya. D'accord. Bisous. Oyebi match échangé. Match échangé. Donc akomosa mpe bazuwa. Ah, na elengi ya bolingo eza. Elengi sikoyo nde mpenza na kovivre mpenza mwa moke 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 deja bolingo ye liboso ya kobengo boye abengo na telefone bosolo boye liboso opase komami sinakozambata na telefone. Non, comme ça c'est bien. Namoni sikoyo petit à petit nde sikoyo donc il fallait ka tosala technique wana soki yango te donc eza mwa non, ça va, c'est comme ça quand même. Harmonie boye na bolingo osala bien. Kokumela te, zonga ndako. Kokumela pe te, kolingo okumela pe te. Non, satisfaire ye nazonga mpe. Baparents ni bayebi mpe ke déjà? Oui, tosololaka déjà na papa. Papa tosololaka na ye déjà, na expliquake ba napesaki ba compte rendu. Ça, c'est le moment maintenant oyo fosco osenti ke non, okomi mwana ya famille wana, baresponsabilité mosusu ndenge bandoyela yo oli Fifi, yo okomi mwana bango ya liboso ya mobali. Merci Mosantu na ndenge tosololaki, esimbi. Donc yo le premier jour tosola lisolo na taille na baprofil na bacaractéristique, moto azalaki ya mesure ya koincarne yango comme il faut. Osati résultat. Jour wana ntango Mosanto abimi kaka boye, akangeli nga na kati ya chambre, nabima te. Nabengi Héritier Mvwamba na Lwanda na Congolais, nayebisi ye ok, Héritier Mvwamba katani na koseka mibasi r moko ifosala. Oza bahistoire moko ya bafilme, eza babiloko totangela bafilme. Nga na Mosanto toyaki mwasi na mobali te. Papa Mari, oyo eza cope na ngai, nasala yango kaka te. O couple moko eza désordre, olingo ya osa non, nga toute sorte ya cope nasalaka. So oyeli nga oyo ya nini, oyo nosala oyo ya nini, oyo osala, parce que nde naza boye. Soki toye awawa, baza na nouvelle ya koannonce. Allez, roli toke droit bi. Ok, Mosantu, nandeka na ye biso par rapport ya mission oyo tosali, par rapport ya mission tosali, kende vérifier compte na yo, omona déjà nasala ye déjà. En tout cas, merci pour le service. Nasololaki na boss Kas Malange Kala Mboka. Donc ye kombo na ye boss Chafoi. Yo soki otieka afo asombi ba bino. Kombo na ye boss Kas Malange Chafoi, nasombi papa ya bino. Copine na mo Bresson Bila aka na Bruxelles. Bruxelles azalaka na problème na mobali na ye Kenzo Mukwanya avant ba voyager atindanga mpe mosantu kei kotante Kenzo ngasi kotinda na tante Kenzo te eya okoma ya solo. Heureusement moto apekisaka ye nani? Margot Kaska Songola japonaise. Donc bango nde bato bandosala bango na cop na minute oyo bavanda na ndako moko, bavanda na bango na Bruxelles, Margot aa na Paris. Sikoyo moto nde ti lelo Esa mosantu yo amona mai na nga kopo wana kotika ngo te. Mais ngai nabanga nde soki bayaki kobebisa ye libala. Jamais nabebisa te, là ça va. Moni lokola mission eza déjà accompli. Tout eza déjà bon. Ndenge tosololaki na yo. Baje oyo ezalaki na ye. Tiki yango wana ezalaki baje. Wana yo. Ekomi ya solo. Te. Na comprendre te nga na nini. Yo kope eza tina ngano biso mbeto ya bakop biso mbeto ya bakop neti nga na biso kop nga sikoyo naokoma naokoma lokola sikoyo lokola sango tokoma ngai fo tokoma bakop nga sikoyo lokola sango biso mbaye fo tosala kop biso nzela nayebisa bride à l'overdose brichou te passe de Paris ayebisa ye nga. Allô? Oui, bonsoir. Te oyo mwasi nde toleki na ye. Obi nini? Tata mwasi! Tata mwasi! Mais, il Mokaso, natikali nga moko. Na nini? Natikali nga moko. Na nini te? Mokaso, mama na bino akufi. Mama na bino asala accident akufi. Nzambe natikali nga moko natikali nga moko Nzambe Nzambe natikali nga moko Mama Nzambe na ngai Non Non Ah Nzambe Papa na ngai te Papa na ngai te Papa na ngai te Papa Papa na ngai Papa na ngai akufi papa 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 Okosasa bana na Okosasa bana na Okosasa bana na te Okosasa bana na te Oyebaki bakufa lelo Yango bina te mwindu mwindu Bana lelo nde wana bakufa lelo Nani asi Aleli kotuna te oyebi nani Ebale bana yebi nini wana yebi Aseka Biso nde kotuna Yesu Aleli Omatelo ke otala papa Nani amatelo ke otala Aminata Aminata Explique nga na Oye mama Amoni nini Nzambe fotu na ngai, Nzambe na ngai. Mama mama mpona ya kotika na mokili. Amona papa na ngai, mama te. Bandeko bazibili papa, bandeko bazibili mama mama kaka moko mama kaka moko tika na ngai na mpona mosa Makambo ya Nzambe babombaka yango te. Liboso na Nzambe, verite ezalaka, makambo nyonso ezalaka polele. Mpo ntango Nzambe alobaki na Adam na Eve koza mitakala, abombaki yango te. Nakanisi ndenge Nzambe a revelaki ngai mosali na ye. Atalisaki ngai papa otamboli malamu te na vie na yo. Oyebi na vie il faut kobanga Nzambe. Ntango moto ozolinga kobanga Nzambe te, oza komimona yo bomba. Omoni sikoyo place tosuki. Nzambe atalisi nga vie na yo. Avant yo o vivre na mama Viya, otambolaki na desordre na makambo ya basi. Ozwaki basi ebele oyo Nzambe alobela nga. Mais parmi basi wana ezalaki na mwasi moko oyo yo olongolaka ye bazemi ebele olingaki kobota na ye te. Mais alakelaka yo ntango mosusu yo ozoyeba te. Alobaka na yo okobota bana basi. Et puis mwana mwasi wana ifo oyeba ke Nzambe azotalisa nga alleluia gloire au Seigneur. Oh Jésus, alleluia. Aza moto normal te. Olandaki beauté. Mais mwasi wana azali sirène. Hey! Alors malédiction wana nde omoni ekiti na libota na ye. Ti Nzambe azotalisa nga vie ya mwana oyo. Aza na molimo moko ya mabe ya mbata. Nzambe azo revele nga. Mpe mwana oboti. Nzambe a revele nga na retraite oyo nga nakoti na mama vie. Nakanisi mama vie aza te. Ayoki ye moko bisakoli ya Nzambe. Amen. Aza na molimo mabe. Aza na molimo ya mbata. Mpe na nzela na ye bokomemaka bangambo ebele. Akoki kobeta moto mbata mpe moto akwei au nom de Jésus-Christ. Omoni eloko yango oyo nalakisaki na oyo Nzambe arevelaki na prière. C'est ça la manifestation. Papa, Nzambe ya monene. Nzambe atalisi nga eza na mwana mosusu oyo yo otikaka semence owanganaka. Mais mwana wana aza quelque part. Eh. Mpe aza na milimo ya mabe, molimo ya mbunda. Esika nyonso ye abetaka mbunda wana papa. Soki asimbi bato, ata asimbi mobali, ezala yo papa otelema te. Na makasi ya bomoto moko te akoki koresiste na bana wana. Serge ya solo, bota mwana libanda. Mwana wana mibale, molimo na eza na kati ya mai mpe eza matata, me Nzambe azotalisa nga eza na l'esprit, eza komba oyo tozosala sikoyo. Amen. Parce que bitumba oyo nazoloba, Vanda, vanda wana, vanda wana, vanda wana. Akofanda wana na nkombo na Yesu. Parce que oyo atelemi awa, oyo aza kati na nga aleki oyo aza na kati na ye. Amen. Oyo aza kati na nga eza Yesu Kristo. Bitumba oyo eza ya nzoto te me ya molimo. Bobongama parce que bitumba ezobanda. Bino bato botambola malamu te, boleka mopanzi oyo. Mama boleka. Boleka mopanzi oyo. Jésus, alléluia. Esengeli tobondela. Tokosala prière d'autorité, prière ya foi. Jésus, au nom de Jésus, moto na loboko oyo nazali kotelemela nguya nyonso ya mbata na kombo na Yesu. Yo molimo mabe, lelo kolibere nzoto oyo. Il faut que Yesu atangisaki makila mpo na mwana oyo. Oza na nguya te likolo ya bomoi ya mwana oyo. Au nom de Jésus, fire, moto, moto, Jésus, Alléluia. Yanda baba shinte koria baba ba. Ora baba baba ba. Moto na Nzambe ekota na nzoto oyo. Yo molimo ebatami na kati. Nazali kokondane yo na kombo na Yesu. Nazali kokondane yo ndenge Yesu akondanaki yo na ekulusu. Oza na nguya moko te likolo na bomoi ya mwana mwasi oyo. Allez, bima! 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 Au nom de Jésus. Jésus. Bima! Take it! Au nom de Jésus. Bima! Allez, bima! Bima les autres! Bima na sikoyo. Naza kotalisa yo ekulusu na Yesu. Nazali kobaka yo na ekulusu na Yesu. Oza na nguya moko te. Yesu esi alongaki bino na ekulusu. Nazali kodeklare delivrance ya nzoto oyo. Esprit nyonso impire, molimo ya mbata, molimo nyonso ya mabe, ale bima, bima sikoyo, ale kende, fire! Alléluia. Bien-aimé. Eloko moko te eleki na mokili okozala Nzambe. Oh Jésus, Alléluia, Saint-Esprit, merci. Nzambe azo révéler nga bitumba monene ezoya na mai. Bien-aimé. Nzambe oyo ya nga. Nzambe oyo akila likolo na se. Loboko na eza mokuse te. Loboko na eza molai azo toucher même oyo aza kuna. Tozobondela na minute oyo nake kokata balie nyonso ya mbunda nake kobushe matoi ya mwana wana na baso ya bambunda basirene ayokaka na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, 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 Alléluia. Merci Saint-Esprit. Nayoki ndenge Nzambe azosala. Merci Seigneur mpo na bitumba oyo. Merci mpo ete yo nde ozali mokonzi. Yawe ozwa lokumu. Omba. Omba. Nini? Yo nani? Naosala nini awa? Omba. Nga Christian. Christian wapi? Nani nayaki mpo na bana? Ah? Nani nayaki mpo na bana epa na bino? Omba. Ça va? Obala nga? Oui. Problème nini? Omba. Nini? Apa biso te. Eza mpo na ngai, awa mpo na nga. Eza ndako na nga, ndako na yo. Nayaki kozwa yo mpo na bino. Mwana komi boye ndeni. Yaka, yaka. Omba. Na comprendre. Nga Christian. Namonaka yo banda obeta mbunda. Ngai? Oui. Eh. Lolenge Yesu Kristo, Nkolo na ngai, asekwisaki Lazare, mpe lolenge moko mwana azolamuka. Parce que ba delivrance ya boye, soki boza mayele te, monguna akendaka na moto. Mais lelo ya okende ta kosekwa. Fifi, au nom de Jésus, lève-toi. Au nom de Jésus-Christ, réveille-toi. Telema na kombo na Yesu. Lamuka na kombo na Yesu. Haleluya. Tobeteli Nzambe maboko. Haleluya. Gloire à Jésus. Ça Fifi. Ça va. Sœur Fifi. Réponds nga ça va. Haleluya. Telema. Telema. Nzambe alekisi. Amen. Nzambe alingi yo mingi. Mpe esengeli bino nyonso boyeba ke Yesu ayaki mpo na bato mabe, mpo na bato masumu. Ayaki mpo na basantu te. Ka nyonso oyo bokozala na yango, ezala moto ya masumu, esengeli bobelela Nzambe. Amen. Nakanisi oyo Nzambe asali yango oyo. Lokumu ezonga epai na Nzambe, ezonga epai na nga te. Naza kaka simple instrument. Je crois euh, bon, oh, Seigneur. Bilakeli nyonso elobamaka ezalaka mpo na nga natambolaka mabe et maintenant mon sort nayebi te nasala nini nga moko mpe nakangola. Papa, komitungisama te. Sepela mpo lelo Nzambe akoti na libota na yo. Amen. Satana ayaki mpo adetruire yo na famille na bana na yo na mwasi. Mais lokola Nzambe alingaki yo nde akoti na libota na yo. Oyo nakoloba na yo papa, ndimela Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi na yo. Ndenge Yesu akoti lelo awa, akoti na bomoi na yo. Nabetela mbonda kote nini? Omba. Nayebi kuta te nde babetaka mbonda te, nayebi eloko te. Ça va, ça va, zana expliquer yo, expliquer yo. Banda obeta mbunda, nalandaka yo ti epa na bino. Naloba nasepelaka na yo, oyebisaki nga que non, yo obala mbunda, yo jamais okobala mobali. Wana nga moto nalobi. Yo moto oyebisaka ngai. Nakendaka na suana na ba parents na yo, ba parents no balobi, problème eza te, nazwa yo, navanda na yo, ti mokolo nakomesana na yo, nayeba caractère na yo, ebongo nabala yo. Yango nde nazwaki yo, nayaki no awa epa na nga na ndako. Eh. Nga nayebi obeta mbunda te. Place na wuti nde babeta mbunda makasi na sa mai. Na, na mikolo bana mibali basi bana mikie bango nyonso babetaka mbunda. Mais nga nayebi nde babetaka mbunda te. Nabeteli mbunda yango kote nini? Na comprendre que ezalaki esprit moko oyo ezalaki kati na yo. Mais Dieu a fait grâce. Dans le vide kaka mbala moko euh, esprit na ye ezongi. Zela nga na soki obanda kobeta mbunda. Omba. Oyaki na yango. Sango yo bazali kobeta nyonso. Na banda obeta nango wapi? Nabeta yango partout. Nga na ndako mono na balabala. Mama na ndako sango azobeta yango na pango. Nabeta yango partout oyo nyonso. Poso na ndeko ya kobeta yango nabeta yango partout. C'est un peu ça. Omba. Naosenga Nzambe merci parce que asali yo grâce. On s'est retrouvé, mais moi on est zongi. Nzambe merci to rendre ye kaka grâce parce que aza Nzambe. Prière moko te mais ye moko na makasi na ye na bolingo na ye alongoli yo oyo ezalaki lokola punition moko boye eloko moko ezalaki lokola malédiction moko boye kati na yo. To rendre ye kaka grâce parce que aza Nzambe. Nalingi sikoyo nasala continuité na nga nde nabandaki. Nakende sikoyo kobala yo parce que nabalaki yo nanu te. Bapesaki nga yo navanda na yo na etudier yo nanu. Omba, ndenge oza wana oza mwasi na ngai. Soko olingi okota osala nga signe. Otika nga na lala awa te. Po alobi fo nabima tongo makasi. Eh, na otala Dudu Kiako eh, kafe kayaki. Kayaki. Eh. Yo, moyibi eh. Osangeli soni makasi boye ya mama. Babaka telle fille telle felle. Soni makasi mama. Oye akende libela. Mutuka ko auti obula une semaine chauffeur akangisi mbongo une semaine aye averse pa bakulu nango. Papa nauti congé pa moninga nanga esei. Ojala koyokisa ngai. Oyoka ata soni te. Hein? Oyoka soni te bakolo. Najala koyoka soni mpenza ya biso bambongo. Kaka yo leki. na ngai. Oluka soki nga na bungi. Oyokaka ata soni te bakolo ndako bafandi. Une semaine olali na ndako te. Ozoya na yo mpe okota lei. Pisanga biloko oye nango oyo osali mikomisi. Yango jene emonako te. Pisanga biloko oyo oye nango. Jene emonako te. Eh, oja mwana soni mpenza na koloba na bato. Akotika na bato bakomi yango na. Oza impoli mpenza. Nakoti boye na lelo. Eh. Mm. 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 Nini yango papa? Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Ça va, Katia, Katia. Merci. Na ndenge nini papa? Richard moto abengi alobi boye donc mwasi na ye bakendaki na eglise donc kitu banda komona banyonso banda kosala ezalaki milimo moko ekotaki na nzoto soki ye ekoti nde ayuka mbunda wapi fo abima mbango akende sikoyo na eglise nde badelivre ye milimo wana ekei lukelanga sapato yo bozokende eglise njala te ezaka meme nyonso milimo okende eglise te madame we neti na tala yo oyebi milimu mabe te neti na akoti na ndako te molimo aye nango ya une semaine ekoti na ndako madame oyo ebima Eza deja makambo oyo ekweli biso deja na famille. Nga eloko nayeli awa eza ke tosala tosala programme euh, nasololaki deja na camarade ya papa oyo azalaka na Luanda Kovo Kisompa motema ya site ya Kisompa bango nyonso babi na ngai euh, tosala programme programme tozosala tokotouche ta compte moko te ya noko Toyebi ke biso nionso noko aza na ba compte ebele, lokola noko atangisa nga, noko apesa nga valeur, toko toucher compte na ye te, nionso oyo ekosalema ekozala na ba frais na nga moko. Naza quand meme reconnaissant na oyo noko asaleli ngai na vie. Ngai moko nakozwa charge na ngo. Na serie. Ebembe loko eza dja na morgue tokokenda morgue tosomba ba biloko nionso to wana esenga epuis na kofuta ba mbongo nionso to wana oyo osenga po na noko na ngai en tout cas mieux vaut na perdre nionso po noko alakisa nga kimotema mabe te noko azalaka na nga bien noko atangisa nga Alinga ata ata mokolo moko te na souffrir. Lelo noko na nga akoti na sa mabele ngai il faut na honore noko na nga. Meme ata boye ntango azalaki en vie azwaki moyen ya kolia mbongo na nga te. Ben ata mokolo na ya suka alata mpe elamba na ngai. Moto aza mosika na voyage à chaque temps ba rapport crédit ezalaka esuki ya makambo mosusu te crédit ekomaka ya ba rapport ya nanga tufi na makambo ebele na motema oyo ezalaki mpo aya kokonka aya koresoudre yango awa makomi te asuki na nzela epuis ngai nde naza kolo ndeko bino nyonso boza bana nga nde nakolo ndeko mpo nga nde motu nayoka mpasi oyo natikali nga moko na mokili oyo peut-être bino nde bokomba ndeko na ngai komi oza bana bandeko na ngai Oli ebembe ebima te tant que ngai mama leki na yo tata mwasi ya bo ya bo garçon na bobi mwana mwasi oyo nanu tatya makoni libanda aza drole na ya na nga te ozalaki na susi na ye te aza drole na ya na nga te bakosokola yo te moni moto asokolo eza ndenge nga fana sokola nasokolo te akokende bongo na botutu neti libanda bamoto basokola nde eza nga Nayebisa yango awa, nayebisa omoni ndeko ya nanga aza ndeko ta panga. Okotambola na mutu. Okolelela balabala a te. Okolelela a te. Nazanga te. Esco. Nazanga te. Papa Bogaso ye. Papa Bogaso. Mokili pasi emoli. Pardon, pardon, pardon. Limbisa ngai ye, naza mwasi ya noko, ozalaka mwana ngai, papa, limbisa ngai. Naza kosala mwana nkote na ekabola mpe sokuwa sokoma mutu na vi. Nazalaki na motema mabe te papa. Limbisa ngai, limbisa ngai, nafukami na se makolo na yo. Tantine Suzy. Tantine Suzy. Oui, papa. Nga personnellement, naza na problème na yo te. Ok. Ndenge kaka mama leki alobi ezala bongo. Oza na eloko oyo otikala kozwa na ndako. Ata moko tata biki. Oza pe na droit ya kolela noko na nga te parce que o merite ye te. Ye te ata moke te. Opesa noko na nga valeur te. Ata moke te. Soki lelo noko na nga akoti na sa mabele eza mpo na yo. Mpo na yo. Nazalaki ennemi na yo te. Tout le temps kobenga noko na telephone kopesa ba rapport. Nini oyo yo obanda kosenga nga nasala na kati ya ndako oyo na nga oboya osala. Tandis que eza ndaku ya noko na nga. Tantine Suzy. Papa bosana eh, bosana. Problème oyo toza na ngo na minute oyo eza otelema obima okende. Totindika yo te, oza mama mwana biso te mali makende. Epi mwana oyo. Respect oyo. Et puis mpo na beau garçon bosana beau garçon akovanda na ngai akokola donc bosana ke na mwana moko. Telema yo moko na malembe simba nzela nzela osala sanda lelelo nzela nzela ma ma telema ko telema te. Telema. Ketika ya mwasi mabe mwasi mobimba olingi bandeko ya mobali na yo te olingi bandeko ya mobali na yo te olingai yo moko dondwa na kati ya ndako oyo lelo osuki wana okomi na suka. Okomisa biso tokei tokei biso famille comme ça tosala programme nde tobisa matanga. Mwasi eboka zonga. Otika mwana na kiti kanga. Zonga boye. Ya motu ya tika na mwana vie na na ye. Mwana na ye. Yo moni ya monyoka mani yo nyoka na boye. Anyoka batema batika na doa tata. Anyoka mate ata moke te. Mama oh. Libanda. Libanda. Mama leki, mama leki, mama leki.